C'est un week-end chargé pour le président de la solidarité badiadique, Patrick Ngolo. Toujours disposé à résoudre les difficultés que traversent les siens, ces derniers étaient allés échanger avec le femme vivre de ce camp. Et là, cet homme de cœur avait dans sa jubessière quelques vivres et non-vivres, y compris des fournitures scolaires pour les enfants orphelins, car souci de l'éducation de ses fils et cadres de ce pays. Le président Patrick Ngolo et Lasbel Badiading ont aussi promis une prise en charge scolaire de ses enfants. Véritable geste de cœur, salué à sa juste valeur par les bénéficiaires de cet acte de charité, visiblement débordé d'émotion. Okanisa lisusu ba papa na biso bino ba mama veuve okanisa ba papa na biso ya ntoloba kitoya postana na bino pe mwa muke et puis mingi penda tozala na yango te yango to monani bino semoul na ba kae po na baleki na biso o bazali ko kende classe Elia Fufu, Andengi bo batuse motema na bino pe bozudi kanisi ako ya kotala biso to besi merci mingi bana wana to baki bana na biso bazamike nzoka ba to boti bana nzoka bana pe baleki biso na mayele tale loko basali to baki andengi ba papa ba kei to tikali to baki andengi to tikali kale mso basoda ba okipe biso nzoka to sana bana to bota bazana mayele pe basali eloko ya kitoko oye bimisi biso lelo to zala na kati ya mouvement na bango ndenge bazali batiki biso te ba misbiso ndenge tala ndenge basali hein muto musuwa ko ndibata na kazi lokwa ba moni bo ba kozala su ebele ba kozala ebele ba kotika chute po ba moni eloko to kanisa kine bo bana na biso balala bana nde ba kota na mouvement yo ba mona ngwe za mukete ya lobby eza ya lelote Oye ye penze zane en tout cas eza loboko eza likolo yango to pesi merci mingi na makanisi obino bozui en tout cas nzame abatela bino vraiment po bobosa na biso te lokola ndenge to komi ba mama na mabota na bino na bisika misala na bino e umela nzame abatela bino pelo ko na zoloba bosala po na koloba bo te il faut botia kanzame na kati Merci beaucoup. Motia ngai na moni isengo na zana ngolelo. Isa yanga ko lobate. Isengo na zapo na nini po. Mbale ya libusu na mwana boy po na bana oyo tulelaka na bango epa ya Nzambi. Nzambi pambula bana na biso. Nzambi pambula bana na biso. Mbale ya libusu tu mwana boy di kambo ya mutu ayi kulela biso na ba veve sika moko. Nde mbale ya libusu atuka tuzo pesa kaka Nzambi wana merci mingi. Po Nzambi alobaka te. Bota otonde sa mokedi. To bote totonde si mokedi. Tuza kwa avasete. Tala bana mingi nenge baza kusufrir na pasi. Basusu bakendegi bisika musika bazo zunga kaka modelo wana. Ezo pesi bisu pasi mingi makasi pote.
kaka kati ya bana na biso tulelaka bana nzambi pambula bana nzambi pambula bana bana oyo bayiko mimoni sinakati na biso tukuloba nyindi susu tupesi kaka nzambi merci apambula peba oyo batika linyoso nzambi amema makanisi na bino ekende ekenda musika pote esali saba oyo nyoso bazali kulela makambo mususu ya kuloba ezali te tata tolingi bino na se mapapo ya nzambi tolingi bino penza na kati ya mapapo ya nzambi kwa nzambi azo yoka kulele na biso baveve na baofele tale baofele mingi bapanza na mbuka mubimba bazumu na esika ya kubimila te makanisi na binu wana ekubenda bango bakuzua ndenge nini tosengali kusala na bayaya nzambi boboto mingi nzambi apese kimya na mabutu na binu na butu ya lelo bulala na kimya oi tukoke kulubate merci mingi malobe nangai zakati ya bamama nyozo mwana nangai kombo na Patrick Nguli solisation ya Badiadingi na lingina tu na yeboye na pesi ye merci na makambo yo wakanisi biso toze na kati ya sanza ya mama Malia mikolo nyoso toze na grotte ata mbule nuka tolela mama Malia yokeli biso mawa atuse mutema na mwana na biso alongoli biso lelo pinzoli na miso mengai na leli po na mwana na ngai na zali sivi mwana na ngai azali mwasi ya sudana ka ngai mobali akufa esika kovanda ezate bafamia mobali bateki ndako mwana azwi ngai pa na ye pe lelo na koti na solisation ya ba mama veve awa makambo ezalaka balobaka na zali mwasi ya sudate bazongisaka ngai sima baloba basi ya sodande bazali kotombola moto likolo ngai sivili ifoke nazala pembeni yango nde pe natuni mwana na ngai na question wana me na pesi ye merci kombo na ngai Emon Elisabeth ofandi wapi na vandi na 180 epai ya mwana na ngai na sepeli mingi ndene baye kutala biso bakanisi biso na sepeli penja na zana bolingo na bino nyoso na mingi nzambe akumisa penja akumisa eza la mukia pesa ikome ebele na sepeli penja ntuka na zana esengo penja na ndene na moni bino na zana esengo munene na zana kampo msa kubakisa tena sepeli mingi Ika nesengo eleki makasi esengo eleki makasi kasi nzambe apambola bino na mosala na bino bosala libela na libela na suki ka boy amen koko na zo pesa bena merci makoko na ngai ka kanisa bisho nini makoro ya lelo ya na mwana bino esengo to na ngai na motema ba kanisa bisho bosala mosala bien eke na na lebozo e jo si mete bo sa sa bijo ma vivi ba koko ba mama na ba lega ntene merci tu kana se peli mingi mingi na kozonga na masolo wana na ndako bana na ngaba ebi papa Patrick Ngulu très bien ba collègue ne pe moko azaku na aza collègue na ye tandro azogai aza collègue na ye akoluka ye kaka na se peli mingi na zana iloko akoluba te nzambe apambola ye nzambe apambola ye me aye balibi baleki bande kope bazali sima na ye bazo bazangi ndenge nini ya kubimela ndenge mama lobaki awa atuka na zana iloko mingi ya koluba te na pesi merci ngai mama lubaka misoko Florence nazali mwasi ya nazali mwasi ya papa ngwe muyombo la dislas Mikolo na zana villa 330. Kuzalanga na 206. 217 na zana 330. Kesika na bandi. Kwa na sepeli mingi na sepeli makasi. Pona mwana wana Patrick azana no liboso azana mwana na biso. Ya mibale azabo kilo na biso. Ya mibale na kikolo bandenge nini. Tosangani biso moko bana babalani na kati ya kana biso. Tokomi bomoko penza na sepeli makasi na sepeli mingi vraiment makambo ekende liboso penza aluka baleki biso moko tokoyebisa baleki mosusu wana oyo bayebite baluka ye
tant ba koluka e ba kozala malamu pani azana likanisi moko ya malamu na kati na biso tanda ngai kotala biso ba veve lelo ale si biso ya melisi biso ayi kuvanda na biso esika moko tobota kibana toyeba kiti torensi ba papa ba kufi esili nzoka nde bana o toboti nde bakomi ba papa na biso ya lobby lelo bakomi ba papa na biso bakomi kolesa biso ndenge papa na bango bazali kolesa biso yango to sepeli mingi vraiment a continuer kosala biso boye a continuer penza tika biso te tozali ba mama na ye o to memaki ye penza boye asa sa biso yango na tozali kosopela ili pambo liko o to epa ya nzambe po tozali ba baboti na ye nzambe a pambola ye a pambola libota na ye a pambola mwasi na bana ne bakende pe liboso yango wana na suki si wana. Merci. Mama, moi si ya pauvre papa Boumaï Pascal. Bon, azali na kata na kata kasi koyo na komi na cité na baba Makabi. Na kamba ledu mozaka na villa. Villa 167. D'accord. Au pesi combo na adresse. Combo ya papa Kaboulo Liever. Mouchi ya généreuse. Na vandi na vira 325B. Na zana rika musu ya kulubata isengu kaka nda itundi nga yao. Na manza o Marte, mulunga ni nangaza haki kumbu simba simba leyo. Afandi na vira 191A. Sika na fandi na Pemelak. Na sepeli mingi. Elogo kubaki sezate. Wana yetikali ya nzambi. Oui, bon. Impression là vraiment nanga moko na émotionné makasi na likanisi au président à loti associé biso to kanisa ba mama veve na biso o ba papa ba bundela pe mboka mwa makasi batika biso to koma ko kaka ba pasi na bango na musika lelo to kutani mwanda mbo ya muketo zaki nango yango to yena nu kopesa bango ko mekisa bango po baye bake bana na bango babosa na bango te na sepeli ya mwa muke me ba mama veve baza mwa mingi o ezaka ka mwa noyo moko o emona ni nani baninga ba baye bake babosa ni bango te na muke o tozaki nanu tokanisi ba o bazali baluka to sanga na biso nyoso to sala liboke toza fami moko na ba mama na ba papa o bazali na bana na biso boka bwanye zalate to sangana biso nyoso loboko moko lokola mutu moko to telema to koyeba ko résoudre ba pasi na biso biso moko okay. Bon o limbisa na moi cadre na ngamo ala moi comique na ebande lio départ to yebisa ki batu nyoso o baza ya mabele oyo na misusu ba bima solidarité ezalo roi impère parti état o linga te ozaka kana kati po yo sokyo boyi muninga no azaka wana za ya famille no tangu to koya kotala ye ezaka loko a total yo donc batu ba mitungi sa tese solidarité ba dia dingi impère parti état eponi mutu te muluba muswahili nini batu nyonso nenge to viva nenge to sangana toza ensemble biso nyonso batu ba yoka yoka biyoka yoka te toka bwana kabwana te to simba na nde makasi biso nyonso to kende liboso oui ba activité en fait ba activité bonga kezala biso nyonso le monde entier est menacé par un fléau o mutu nyonso ayebi corona eye et faire perdre biso presque toute une année ba activité ezala ki paralysé le roi to bandi ko longa longa ngo malembe ba ninga bazala kimia ba vanda le roi nanu pe to bomi maladi yango makasi te moya ko banda ko lobate to ko banda ko kuta na boye to ko sala boye to ye ba malembe ndenge to zo kendele na maladi oyo nde malembe ba komona activité e kozonga to ko signaler bango na ndenge za lakana ba voix des ondes ba oyo pe ba koye bisa baninga na maloba na likoyi bazali me kala te to zo banda to ringi ko ngani oyo senga bandeko baninga oyo ba vandela bandako to sala ka ba réunion communiquer le kaka toza pe na groupe ya WhatsApp baninga nyonso tosululaka pa WhatsApp neti ngai naza kwa témoignage nga nakutana na président na solula na président na singai ke naza na besoin na kende INPP nga naza fui oyo ya INPP président ye moko na effort na ye asala ye président Patrick Ngulu
asala yengana kinguza formation na INPP ba ningo ba vani nanda ba monelo kwa usala ezate pa fa bazala mwa mayele ba huko koko mate na ba niveau ya kokende ba INPP université ou bien bazala besoin ba zo ba formation ba ya na solidarité to sangana ba idée ou bien pro ba proposition zali ezala rapport na ba jeune bisonyo stoke ne to kuta neti ngai nazo sa formation na INPP ou pe monike azala mayele abi azala makanisi aya na solidarité to sangana po to za l'ensemble bisonyo so lo na ngai na ipsa baninga yangona. Après ce moment d'échange de convivialité avec ce Mama Veuve, Patrick Ngolu et quelques membres de l'ASBL Solidarité Badiading se sont rendus à la résidence familiale dont des membres de cette structure décédés il y a peu à Luanda, en Angola. Moment de douleur certes, mais réconforté par cette visite surprise. L'ASBL promet de revenir bientôt pour des probables soutiens moraux que matériels. Créé depuis plus de 10 ans déjà, l'ASBL Solidarité Badiading a entre autres pour objectif de résoudre les problèmes sociaux, tant soit peu, de membres de cette organisation. Oui.